fils mokoko aza combattant neti ba combattant nyonso bakoki ko beta ye pona nini naibi ke fils mokoko aza combattant naibi te soki akendaka lisusu ata réunion ya ba fédération pe ya ba cellule aza ata na charge moko te na UDPS bakoki ko beta ye pona nini liste gouvernementale ezali ndeko Joseph Kabila on doit se le dire mais sur 100% 90% na bango eza bato situation na bango eza ya mabe on doit se le dire la vérité mon contenant biso ya mboka mon pensi ya kasha honoré biso parce que biso bilenge toza na ministère oui tkala ko salema te ligue des jeunes toza na ministère oyo tokomi obenga ye mikolo Fachi Béton Fachi miracle Fachi solution makamwe na bango bacha bato bayiba na boy ko cité bakomo na bango parce que na ko salela ba miyibi publicité te Mboti balandi émission na bino kabali solo na Fox TV awa toza bongo na siège ya UDPS tuembele bino moko ya ba combattants ko se présenter boye baye soki azana nina UDPS mboti mwana mboka mbote mwana mboka Bolanda yo libanda pe na Kongo mobimba bayeba ozana na kati ya UDPS. Na UDPS naturellement na za combattant neti ba combattant nyonso. Mais tata mo congé ya ekolo apesa kinga ba responsabilité mususu na kati ya lingomba na biso. Nazali secrétaire exécutif national chef ya département ya communication et éthique ya Ligue des jeunes ya UDPS. Oui, mon amboka, comme le lobby, qui présentation na e tout na nano, boni parti na bino UDPS. Parti na biso UDPS eza na kimia eza kitoko makasi. Omoni bato bazali bao bazo sala ba réunion, ba combattant bo baolia, bo bazo kangisa ba photo, Parti eza na kimia makasi musala ezo sale mandenge longo bani. Mona mboka yo lobby parti za na kimia to moni na ba réseaux sociaux ba vidéos zo tambola ba beti fils mukoko ba aza sérieusement malade mbongo hôpital ezate ba yo lobby été parti za na kimia ndi batinda ki biso comme ba pandisa mboka ne noko vérifier ni nezo le kalakati ya UDP fils mukoko aza combattant neti ba combattant nyonso ba koki ko beta ye pona nini naibi ke fils mukoko aza combattant naibi te soki akendaka lisusu ata réunion ya ba fédération pe ya ba cellule parce qu'un vrai combattant aza moto akendaka na réunion ya fédération vendredi ya cellule dimanche ya section samedi est-ce qu'il akendaka lisusu naibi te mais aza combattant neti ba combattant nyonso mais bako beta ye pona nini aza ta na charge moko te na UDPS bakoki ko beta ye pona nini mwana mboka wuna boki réponse ya moko ya bakombata ya UDPS ya lobby etayibi makambo wana te tokotala biso na masolo ya mboka po mboka nde Congo yango nde papa pe mama na biso surtout masolo ezoloba mamikolo oyo ya gouvernement mwana mboka gouvernement fallait bima premier ministre asalaki consultation azwaki ba liste balobi na biso avant bandana kokende kopesa mokonzi ya mboka président Félix Tshisekedi azali pe président na bino ya UDPS akendaki na kopesa ba liste wana na autorité morale na bango ya FCC Joseph Kabila Kabange bino UDPS botikal kolobela ngoti bande ko bazo kama babi ba yebaka combattant soki eloko moko ya mabe ezali ye atelemi mebanda likambo ebimi ba moni bino kimia ba yite c'est normal fala banda non na Joseph Kabila va comme ça pas fati OK avant na répondre motona nayo nazo peso mwa illustration moko babandakana balikili basuki sakana mokonzi soki balingi bapesa mutu nyonso ata parole na meeting balikili babandaka mokonzi nde mutu aya koloba mutu ya soka wana na pesho mwa illustration ya liboso eloko ya mibale toza na kati ya coalition na coalition obiso tosali après maponami na seni au niveau ya parlement mbande kona biso ya Joseph Kabila bazui majorité parlementaire selon
constitution na biso moto il aurait fallu à sala liste gouvernementale évaline de Joseph Kabila. On doit se le dire. Er atindi batunaye basali musala. Et premier ministre Sylvestre Ilunga a kei kolakisande liste ya batu nabiso ou bien ba partenaire nabiso batu ya FCC. Je donne à ce que l'opinion tant nationale qu'internationale et yo kango bien. A quel copé sa rapport y a liste y a FCC na kachete. A quel cola qui sa Kabila que par rapport y a bato batindi en tant qu'autorité morale na bango liste na bango yango et sili. Exacte que Kabila a kende kocha mulokoto na yo bien a sa laboite. A kende ki cola qui sa liste y a regroupement politique na bango. Mais eloko mwana mboka sali mabe ezake a sali une mauvaise sortie médiatique pour des besoins trop stratégiques a lingake a lobelango solennel mate. Il devrait jouer à une certaine diplomatie car cela ne tient à ke kolakisande lift ya FCC pour ayebake tellement que bandongolomisu bamiyibi baleki na FCC. Chef na bango a cause la lobaki ke batia mututel mais tellement que bango bazalaka batu ya maboko milai ba raye kombo ya mutu moko ba che kombo ya mutu mususu akenda ki ami renseigner ke est-ce que eza bongo bien eza bongo te mimo na mboka tango pesi ya no ya bongo na question o mususu bande ko batundi biso ba bito loba nanu bino ba bande ko loba ba bazolo ba gouvernement zo ume ma lelo ba moni loko la président de la république ye mukunda ko mi ko mi sa gouvernement ya loba ki ete ba premier ministre sa la consultation a sali a pesi ba kombo ma président a zongi si li susu ba bande la ko loba ete ba kombo a kuti kune zaka ba o ba iba ki ba bina FCC bango bazana batu wana ba che ba kombo na ba bango normalement président Falanzima gouvernement bimi atiki bango basala wa koyiba balongolie wa kosala ba kozongi sali susu ba bandela lisusu kota ba kombo monte ke tozo azo retarder gouvernement yemoko bato ya lopoto baloba boye un chat échafaudé craint l'eau froide oyo ayibi ndongo ndongo akoyiba pe misili. Qui vole un œuf volera aussi un bœuf. Madekona biso na ezana bo bazape na motema ya bien. Mais sur 100%, 90% na bango za bato situation na bango za ya mabe. On doit se le dire la vérité. Et raison pour laquelle liste wana président lobi ke ba oyote bo bazaba miibi. Tata mokonzi na pese longonya place azali. Parce que Achebi Kourouge, et Achebi Kourouge, a ebisi bango ke, Achebi Kourouge, a ebisi bango ke, makambo oyo eza bien te. C'est pourquoi a corrigé bango, a sali ke, bazonge la bape sa pe babilenge chance. Surtout cela, mboka oyo, eza mboko batu selma, il faut kaka bilongi moko wana. Ezala ezongela te. Babieza ndenge moko na bino na kota na bino pe ya cash bozongi si ba kinke mulumba, bozongi si ba François Mwamba, baza pe bato ba travayaka. Pourquoi pe bino pe bo pe misi? Tomoni na liste na bino tomoni ba Baudouin Mayo, tomoni ba tuka ya oyo yo pe ba sala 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 sera ba kengo. Me ezaka ka ndenge moko po ani ko boya na ngambo ya FCC, kota na bino bozongi si ba même bilongi pe o pe ba travaya. Mais Naebiso boy. Eloko ya liboso. Est-ce que ba publier déjà liste wana? Po ba yeba ke François Mwambali. Po ba yeba ke non kinke mulumba jali. Kasi baza ba lié ba kozanga ndenge ni. Nanya ebiso ke allié ce qui a za allié il faut kaka kinke aloba. Mais ba kozo mutu ya regroupement politique ya kinke. Er ba lobi ke non parti ya kinke zo ezo linga koloba te ke ezaka ka mutu wana zo. Pourquoi pèse mon tout mususu? D'abord, où est-ce qu'allait cosa le matin? Mon conseil biso ya mboka, mon pensi ya kasha honoré biso, parce que biso bilenge toza na ministère. Où est-ce qu'allait cosa le matin?
Ligue des jeunes dans le ministère. Mokonza mboka linga ki pe représentativité ya ba mama ezala. Ba mama nenge neti yo zaboye. Ba mama Karine ndenge bazalaka ba mayele bino bana basi nyonso wana. Ba pesa bino ata ministère ya communication. Nde ceci ya mokonza mboka. Ezalite ke kaka bilongi wo ibaki wo ya kalawa nezonga lisusu te. Voilà, on dit tout le but au total là, na malem malem bende gouvernement ko salama. Pourtant yo ko pexolo bi te menda ro le kate wana eza sanguru ndeto ko ndima mais ko lo bi te ba ben mina ko banene nyoso wana ba ota bango te na FCC ba jeune wana nde ba message ta bango lo bino bo bo sana FCC za lo kwa IDP to INCT FCC bango e uta kana mutu e kiti na makolo mais bino INCT na ba IDP za la base base lo bi ba kondi ba tosi. Fallait pas qu'on s'engage tant bozo s'engage bozo quand ça le rôle la bino n'engue ça la marapa na bino que ça la mana FCC FCC parole ou t'as ba autorité morale ezuba minako ezuba bashadari ezuba ngolande bambolombolo assez balandi mais bino ou t'as rana ba base oh bino bolobi wa konzi basali ezat différent tant bozo le kabato malamu ba kozwa jeune obe minako afandi ba zui Moussa batie obe minako afandi ba zui membre ya FCC jeune batie ezat ndenge côté bino bozo ninga boko misango IDPS na yente mais lif na bango e otakite mais e comme pas tata mokonzi a école a salini a che bango bi ko rouge puis c'est toi bi makambo anate bango ba ko respecter mibeko ya tata mokonzi a mboka excellence Félix Tshisekedi Tshilombo oyo to comme yo benga ye mikolo fachi beton fachi miracle fachi solution makambo na bango Bacha batu bayiba na boy ko cité bakombo na bango parce que na ko sale la bamiyibi publicité te tata mokonzi a ekolo aboyi bango gouvernement zo bimakala mingi te l'un des quatre matins gouvernement kobima bokozonge la awa po botu na ngami tuna me na ebite na bilenge soki tata mokonzi mboka apesinga ministère ata apesinga ministère Na ko beng sabino bilenge ne tsingai boya na ministère a pesi biso to solo la na bino. Zana ko ndima se ko jipo ba bibino pe na ngambu na kota na bino a ide pas ba kombo ba tsu falenta la botindi te. Bo sel ka likita bo bi onde ko onde ko nde bo ko mi ba kombo ba to pinza bilongi ba kongole ba ndima ki ba kongole msu sa benga lobi. Mama e fale to mona kombo ya boye ke te pona nini babi eza Il est copain, oh le président Aliena, secrétaire général Basali Balongo, le Bakumba Bandekom, sous ce IDPS. Maman, la journaliste, na lingena éclaircir les Kamwana. Na statut et si kanini au Bakomake, il faut combo ya mututel, ezala ou bien à comme ministre. Na statut Bakomango Bongote, na statut franchement Bakomango Bongote. Et là, on a compris que l'UDPS est un parti le mieux organisé du monde. Mokonzi ya mboka a fait une liste. L'UDPS est un président délégué, un secrétaire général. Il y a eu une commission. La commission Isalimusala na bango, c'est ce qu'on appelle la commission de gestion des ambitions. Bape Sibiso, Façon au basaleli musala ngai lobby na solo li na secrétaire général de l'UDPS Augustin Kabuya ayebi singa boye symphorien publié ndengo zali communicateur ya ligue des jeunes ya UDPS ngane mutu na pesio ningisana autorisation sale la biso répartition ministérielle publié ango répartition officiel y a ba ministre niveau ya cash ezaboué UNC azui 8 ministères totikalina 15 ministères au niveau ya UDPS et allié ba allié ya UDPS topesi bango 4 ministères topesi exécutif national ya UDPS 4 ministères L'exécutif national, quatre ministères, on a de répartir en gros selon quatre zones linguistiques. Bangala, basu ministère na Bangomoko. Bané Congo, basu ministère na Bangomoko.
Grand Kasai, bande qu'on a bissé à Baluba, basé ministère na Bangomoko, ba Swahili, espace Union Soya Est, bon Union Soya Balobaka, mina sema, basé ministère na Bangomoko. Commission électorale du parti Otobenga Kasep, basé ministère na Bangomoko. Bisopé bilingue Ligue de jeunes, tozui ministère na Bisomoko. Ligue des femmes, basé ministère na Bangomoko. Société civile, oui, banda qui kotambola na biso bazupe ministère moko et ça li 15. Maintenant, eloko il faut tout préciser ezabo. Je suis un officiel du parti, je l'ai dit. Ceux qui balobi que nasep ba pesi ministère moko et lingi kolobate ke vakaka yo président ya ce poste de ministère te et koki kozala membre ou azana kati ya sep. Ceux qui tata mokonza mboka moni ke membre wana Aïe bakate, azalaka maboko milaite, aza intègre, loyal, fidèle, bape se ministère. Imaginez-vous que yoza président ya CEP. Ministère ou il faut bape sa CEP, ezali ministère ya budget. Yo osala na yo agronomie. 1 plus 1, oye bakake, ezalaka dete. Est-ce que parce que ozaka ka mokonzi ya CEP, il faut bape ce ministère wana? Jamais. Wana il faut ko sala ngona ndenge mususu wezo senga ezala atana ba executif national tata mokonza mboka ye mokonde mutu ayebike na kozwa mutu tel evate ke parce que ngai nazali président ya structure songolo pakalande na kopesa yo bozoba mate après sorti ya gouvernement ba parti ko panza na po mtu mususu ayeba ke ngala ozala ministre après bo pesi ete bobi bo pesi membre est-ce qu'il y a qui na yu de pesi pour comme ministre ba bi ke o combattre belé belé faut zo appel li futa est-ce que na statut ba komi ke ce que o combattre belé ndo ko zo ministre est-ce que a ko pe sa biso thermomètre ya nenge ya combattre ebele koleka biso po ya ze ministère biso to zwate thermomètre ane zali ce qui thermomètre ezali ba tiena lipeka na ye balobi ke ya combattre ebele azwa ministère e koza la malamu mais ce qui eza bongo père na biso grand esprit nenga lo mona ke ya combattre ke ebele linga ki andima na bakor ya Saint Sylvestre avant kufa Aza la premier ministre na ono ya combativité combat elingi kolobate ke ce que combattre il faut oza la ministre au combattre beloko koma cadre munene na parti d'entreprise publique ezali makambo ebele ezali place nino bakoma na statut que ce que combattre il faut oza la ministre ou bien balobi que c'est une structure une représentativité CEP ministère na bino yango Et va que yo président ya CEP. Est-ce que parce que ba nommé yo président ya CEP, il faut au comme kaka ministre. Mais Eva un ordonné commence par soi-même. Eva na bato yo ba combattre makasi, ba zo loyal makasi.